Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Non, les serviettes, on ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les bossés, ah. Merci de nous rejoindre sur Gossip DRC News et votre chaîne Gossip DRC News. Votre humble serviteur qui hérite Chimpi Mouto Makambo. Gossip DRC News. Un grand merci à Bato Basouté Narangai, le rôle à Trésor Koukas, les dragons de la monnaie 5e race. Bogarti na poche et puis na les valables pastorales Trésor Mukuna yo vraiment yangwala et puis na bosanité dada ulungu depuis Suisse et puis na Esther Kalanga Betu. Si je n'ai vu ça les toujours suite il kamba Karine Mokondi tout ça vraiment ma vraie version bimi ma vérité bimi tout ça parce que bobenga trop na Paris na Belgique partout dans le monde bobenga trop pour na likamba Karine Mokondi na ça la vraie version en lelo na surtout la nana ba audio et puis to kota na maman likamba pour na Rosana Jazz Gavoulou papa Zaire et donc kolobo vanda na ndo wa Michel ozolo wa makamsuli makamkoyo ye Nathalie émission janvier ozolo baki tika kotonga Jean Michel et pas ya nani ba Michel tango bozana na ba Michel na bovanda bino so bato bele ba ya Michel banani omona elongi nga kuna hein omona elongi nga kuna lelo ngoko tsanga bosoba lelo ngoko tsanga bosoba ko sala obisa image nga même pas ba Michel hein obosani bolango nga nyoso Karine. Or que c'est pas grave. N'a pas qu'un endroit où on a jamais reconnaissance na yo. Mais c'est pas grave. Mais ça me moque les moni. Mais ce que ça moi si à tembe Karine non lobi. Ndako nyonso vanda kotonga. Hein? Héritier ko to héritier otonga ye. Batu nyonso tongaka oyebi on a conscience non naibisa ko Karine tika koloba loba ozolwa ngo héritier pas bande ko batu héritier. So ko lobi na 12h juste na 12h10 combien pas héritier. Na téléphone kaka kotonga koloba loba mamba bat koloba ezotonga yo kanti batwana loba na mamba ndeko no hein mobali na moko tu senti mobali avec mobali no mais abimisa ba voice na yo okozoma il était tu parles beaucoup alors ko tsana bozoba ya ba janvier ba nani mais attends t'es bête au moins ba jono ngosa la Karine je te préviens. J'ai rien à foutre. Yo quand ngai so kotindi po ba joro salo tinda ba obi loba ma pa ba fan no po ba nfinanga. Karine, je te préviens, fais gaffe. Ozana poto. Fais gaffe maman, fais gaffe. Au moins ba to anso bazolo kote la wana bazolo bana te boy na boy bazo kosa yo. Nazolo ba parce que nazota la maman na yo. Oyoki yango wana. Nasota ma Charlotte moi moko madame moi sambela moi kimia ongo ko tshena ba trouble na poto tango to zaina kishasa mama bato azaki na kana ongo ba doyo tshena ba trouble na poto fais gaffe et loko mo zangi to démarrer voiture na mobali na Karine to yoko zwa to kotiso na poto ko kotiso na voiture to yeno na France keba mais kaka kalika momoko na kombo na mokili pe ko seka yoti et moni bola mo nyoso wana salelo intérêt ni nga na kozwa ona vanto na ndako na intérêt ni hein intérêt ni okutanga Karine poser ndako na somba na za bien poser mobali na kenda musa na sala te mais na vivaka bien hein na sala te mais ba futa kanga mbongo bien na vivra bien mona ngande na sala Karine intérêt ni nga na ozwa pa na oh mais son azaka d'intérêt pas na banda na ya pa na bien fait na fongola ta ba site là na barabino hein fallait na ça soki na fuba fongola le YouTube tonton et comme ta banda fongola le YouTube avant to benga mi ya tembo ya usa intervention na mamarambo ko mususu to wana ibaiti lelo bosani hein mobana na kenda kozo ba mbongo ba pi musika ba gauche droite hein opesa nini aka banda yo ya hein ozolio filoso sokolo fele na ndako nani pour le baquet et yango ba ibisenga batu na poto bafanza batu ka 1 mois yo vandisinga ici il y a 7 mois parce que ça a un intérêt ni Karine tu te trompes t'es pas une star t'as rien sur ton compte oza même pas na compte bancaire Karine ngana ko zanga di mais compte ça bana na mesa ni mbongote oyoki bref on au moment toujours on attend na binika na zo compte banque na rendez-vous na banque na kebi misolo mbongo on comprend même bana
nanga oyo baza na bacompte mpenza evimba soki mpenza ke nazangi ata lelo na okende na compte bana nanga na débloquant mpo na bloquant na obimisa mbongo. Donc ne me prends pas comme toi. So ngo kotanga na jeune yo wana na bolamu na ngai yo ngo latanga bozoba okoma kolobisa nga Karine. Fais gaffe. Nga na botama la famille moko za famille moko poser ba sambelaka. Est-ce yo kotanga na ba monde na bino wana. Muta kotanga kutu alakisa nga iza Yaoundé nga na ibaki. Yo te Karine. Muta alakisa nga yo so na 2017 iza Yaoundé, moi je te connaissais pas. Biso to abano to za poser, to za bana ndako. To yo ngo latanga bozoba. Latisanga bozoba Karine. Mais so latinga bozoba. Omoni sale émission. Tinda bato no ba finga nga mais yeba yango. Oh ba fan ba finga Karine. Ka na Belgique wana ovanda te. Mami opanza nonga na bato moko te opanza nga na bango nga Karine eloko asikiza te. Ya sikiza to bato baokamwa ke Karine abanda kosala boye te ndeni yo lobi asala ya sikiza te mami nyonso kosala basalanga deja donc ezaka répétition eloko asikiza te bamimi nanga na ntina oluka guerre no te ndenge ozoluka guerre nanga nga na oluka guerre no nde question no mituna oza enemi nanga te oza mbanda nanga te naza na nyongono te yo oza na nyongo na ngai te ngata mosusu nde na nyongono ndenge ovandisa ye nga toloba bongo siku nga so na nyongono ndenge ovandisa ye nga epa na yo oleisi ngai olalisi nga guerre nini na oluka nao nana guerre oluka nao te mamimi nana guerre oluka nao te okopanza nonga na moto te nyonso koloba na mamimi deja baloba eza répétition bato baokamwa te bato baokamwa na bango te o bato babanga nde ya sika kokamwa moi te nazala so nalali nalamuki na kosi na nazemi bato bakamwa lisu te po bayebike Karine osala biso batéâtre bazemi yo trop donc ata so ekomi ya solo moto okipe te mpo moto akipe fo bamona mpenza libongo nange vimbi boye bamoni ye aussi longtemps na olobaka boye moto ondimai mpo bayebike wana tintin moto batéâtre donc oyo mamimi osala na to oloba eza nomba liboso te eza nomba liboso te eza ya sika te nga naza nanga na problème na te loba no nyonso koloba salaka no bavoice finga na nga mpe nakobloke na ngai yo te mpo naza na problème na te soki mpe olingi mama ndenge ofandisa yenge epa no olobi Karine nadepasaki ota mpo na ona mai na courant ata lelo tata prévisa ofutaka na ngai se nakoki te lokwa mama angapasa mpo na bafutaki ya mikimiki baobapika na avance nana nga na problème na te naza na ntina te donc nozokomprendre nga nana interroge le problème na bamichel te nga na le problème na bamichel ki bamichel baza banzambe baokanga pema no to bango bato basimbi yango nana intérêt te alobi se mpe michel abenganga te ayebisanga ke janvier alobi boye te na ngai mpe nabengo te mpo nabengaki yo namoni ki oblokinga nde nabengi yo nde nayebisi ye parce que nayebi ke directement oyebi so donc mam nyonso na oloba ekobisanga mam nyonso ozoloba nazoyoka wi nazoloba parce que oblokinga so oblokinga te na ngai natindela yango yo moko mpo oblokinga yango na otindela yo ndele atindela yo naza na problème na yo te mami misala no nyonso okosala naa na tante naa na guerre oluka na yo te na oluka na yo guerre towelela nini nga no na oluka guerre towelela nini ota mosusu yo ozokanisa osala nga esukisa nga mamimi na informe yo basala nga koleka wana ya sika epa na nga Karine eza te moi ya sika eza yango te t'inquiète nga noya France kozwa biloko na nga Karine noya wana mpenza nde nazorepite kaka nde wana osala nyonso kosala ndenge olobi boya na tonto ironi boya ozwanga soki na voiture boya ozwanga na Belgique te boya na bino ozwanga te boya na bino te otinda bakuzani boya oluki pa ya ni dembo basala boya oluki pa ya ni dembo te nga na oya France
na ndako bato te nga Karine no ya na France no yo blo na semaine ici la té non le jour non la mukatongo na suki na ye PR no ya ponga na longwana il faut na bimana biloko na nga comme ça tant ezala nyonso ba cousin na ba longwa ya Belgique ba ya po bokuta na bonga wana t'inquiète pas mamie nga na problème te nga no yo blo na nga on y a sozo préparé on y a sozo kana za no surprise la no na kimia ke osango calmement moto tout non pas zati yo mo po bi mama na bien oyebi ke sans relation sans ni donc moto ko tout no azati mais mokilio ezaka no ya nzambe mokilio eza nzambe so sali moto malamu pona suka oyo ko sali mabe nzambe kamtafuta so ingande na vanda na akina mutima mabeno tonga na tikala kanisa arrière pensée tonga na montelo makambo sur base de quoi oh non pesa ka exemple musika te azo sanga ke apoto qui n'écoute place batukutu basala raté misale raté manque à faire et pas maman qui journaliste so ka Karina loba ki asala ki azungisaki natonga batute na betra lisolo ngana solo la natonga batute moi si atembe Karine ndingo lobi ko sala ngai direct ongo ko tsanga na buzobo ko tsalo baki ba mafifinga na ba camarade nanga sala na koyoka na iso eloko ko sala nga maîtrise des armes Charlotte sala Karine oza Belgique ya simanda kwa ya France sala loba oyo ngolo loba finga ngai sala déjà que tout temps au sala ngode na Belgique on ofanda te parce que j'ai toute ma famille là-bas, j'ai mes neveux qui sont à Bruxelles là-bas, c'est des fous. Déjà on vanda te de na Bruxelles on a de na ebisio. Donc alors que tu ngam ko na charge na ona mbali na ezana minute Karine partout aux ala to ko yo zoyo penza oyoki donc guerre on ngoluka keba Karine na ya Myriam te oyebite nazwa oleki nanga tikala leki nazotande tozana mama na yo très bien so kozana ba démon na yo tukisaka yo kabula ka ona batu nyonso basungaka yo Karine luka délivrance parce que ça normal te yo nani yango yo tonga te Karine nani yo tonga ta te ti ofandi pa ba Gisèle Zinda ba mapasa wana yo lelo ko mutinda okomoloba ke ya Myriam mutazotinda janvier finga bino nga na yebi bango na tinda ba finga bango mais so ba ke ba yiba ka nyonso na mapa ba yiba kati ba yiba ka bilamba so buntu no sabengi yo bazate ba ke ko yiba otonga bango na ndako na bango te Gisèle Zinda wana otonga yete akenda ko zo mobala mwana mukie mobala Yvette otonga yete yo ngana kota na jena yo basinza wa dolo wana munoso yeli ki mobala azwa ye mobala tine mobala azaka na mobala sida otonga yete nani otonga te Karine mais naza yaya na talaka donc na ko kota na buzoba na ote tout le monde otonga tout le monde otonga si na suka poko otonga na héritier donc yo vandisaka ba nani ba mari fi ozo beta masolo ya héritier na faire ningo oto la na faire est-ce le bon kaba ba mari fi o le bon papa tu mususu te tu parles beaucoup moi ça za rabote Karine moi ça za quoi yote ningo lo ba na yebango oh isa poto Karine isa kishasa te oh isa poto lo kwa yo ngo cha trouble na poto talaka na moi minti mutebo okomda ko sa trouble to kotisi trouble ba Michel ba pakave otie ba tunda ya trouble yo kati ba Michel wana ko bundela ba ko kotela ya ondo zo sala ebele ya ondo zo sala buzoba na ngo kotsa bana ba tuna kati ok ndoko loba ke imami ni muta sotinda ngai Karine ngana tinda janvier finga yo mais t'es folle, t'as un problème dans ta tête et longwe wata et comme ngai fais gaffe Karine, je te dis fais gaffe nazota la ma Charlotte lobi na benga ma Charlotte na putu ngana ma Charlotte na yonde maka no sobe pa yonde azo expliquer mama na yo ozoka pona kaka mama na yo kota la passe ya mama yango wana Karine fais gaffe banda ko noso ofanda ko tonga ka ba noso kotwa yaka otonga yo loko lingo bima yanke na poto Karine tu te trompes ozo kosa na zo seka yo loko tiki voice pa yo nde zo biloko no pa na ngai nazo zela o c'est bien yaka soko za moi si penza ya tembe yo Karine loko yo mona yo Karine mokonzi yo Beyoncé nazo zelo yaka c'est bien oko yedenga kutolenga na yakuna yo nde siko yaka olobi tokotala ka suka nango yaka nazo
nazo zelo soki lobby hein soki lelo soki lundi nazo zelo soki pinoza mwasa tembe tia makolono na ndako na nga okoyoka siko poto yo ye loko ngo mema poto na mutu poto ko mema yo na mapeka yaka nazo zelo na ki voice na yo nde atindenga yaka ozo mi kose Karine ozo mi kose okanzo za yanke donc au moins nous autres tinda ba fois so lo ba pa yonde on so lo bananga na musika pona ndako nango koloba te pembe nango tikala jamais koloba likambo o comprendre ozo mikosa yaka c'est bien que tu yaka yo mo yaka komitika c'est bien nazo zela la porte est grandement ouverte yaka ozo mikosa yo kanti ba Michel wana zo ba okotsa ye onde na ligne yo lelo ba Michel yo ngo kotsa bana batu na buzoba na yo vina yo mesana kaya ngona lelo ndo moni yo famille ozwi ba Michel tika okotsa bana batu na buzoba ko Karine tika okotsa ba Michel donc Michel nde yo zwi ko batu nde yo zwi ba ko betela yo ngande ba Michel batu yo zwi nde ba ko betela yo ngai o ba Michel tu te trompes na yebisi yo tu te trompes le roi zo lingo ningisa ba biso bata poto au moins ça va se retourner contre toi et bela le couteau zanango le kuta na yo wana na kindoki balesa o kindoki okosa ke Charlie alobi boy na boy biso to soli na Charlie na tongo oza lokuta loko ngola tanga buzoba yaka mama yaka yebango vina o sort ba bwakela o ndako nyonso kovanda mutu nyonso ko salisa yo okosuka na mutu wana mape donc faut luka délivrance yo kanti so lobi ko ba Michel ba to ale ba bangi boy na boy ba Samson ba onde ba Samson wana na problème na bango te na yebi bango te na tikala ko yeba bango te donc kotisa ngana ba problème na bana ba puté oyoki assume tes propos to bande ko tonga bango ba te ba yiba kana mapa na boulangerie ba yiba ka biloko yo le loko mo ba ba Michel mais ba ko bete loko akuna kala te saki kamara na bango po yo tonga na yo yo za somo facilité le lemo pete na ko tonga mutu nyonso ba ko bete na bango yo kuna na Bruxelles wana ka ba to wana yo zo mona lelo so ni ba ko bete po tonga bango ki to makasi otonga bango bien po tonga bango kana moins 2 semaines on ndo tonga bango so ba bengi yo bake ko yiba o sambusi bango ba miyibi ba yiba na mapati nazo zela o madame je t'attends viens yo mo yaka komitika yaka omoni guerre wana zo ngoluka na olakiso Karine na olakiso ke olia na ndako nanga ola na ndako nango fele sukula mai ofele ovanda 7 mois ofele na olakisa OK na olakiso loko ngana to sa guerre la guerre sera longue et populaire n'importe quoi zoba moko bo salita moi satan nzoto na pamba ko sokolo binde ba sokola nzoto ta ko boso te yo za mutolo bananga yo mtozo bananga na somi ndako na poto na za poser na poto yo za mutolo bananga yo Karine nano sali coupe na poto te nano kuto ume na poto te kara 7 mois pamba lelo ngoya o tsa trouble na bata poto Karine zela OK zela siko au monde. Allo Karine ngai na ebeng soko na ndako na point d'intérêt ngai soko yo kaka bana membre na oba fan na oba ndo ba ke mami Karine oloba mingi na soko tous les jours monoko oloba ebele sumi ka ebele tango yo tonga ka batu nyonso oloba ka bakombo batu Karine yeba ngo izaka toujours na ba retomber jiko na uvanda kenazo ebiso fais gaffe au moins ba Michel wana ba otika ko to côté loté parce que bana ba toyena vina ba onka siko ngo ba ndo ndokela ba problème yo kanti bana nande wena vina ba ndo défendre yo OK calme-toi là pas comme on a partir d'aujourd'hui là pas comme on a donc yo po foko ta ba prière à ma kasi molimo wana ozana obeba na bato nyonso basungaka o elongwa là pas comme on a sala direct no ba ko sala direct o kotsa ba mama ba na buzoa yo linga ini ba nyonso yo ngo kansa bine minga na za bine ndo yo ngo koma ngana koma tutu na yo moi on me commande pas na bisa ko on me dit pourquoi on me manipule pas OK ozoyoka okoyeba poto mama poto ngoya na ngoboy poto biso bata poto ngoya la biso boy Karine okoyeba poto. L'avenir nous dira raison. L'avenir nous donnera raison. C'est là. Mais là, pas kaka kombo nanga. Même grand tiers nanga onde. Kobenga kai souste. Kobenga ni grand tiers nanga onde ni Arles. Pour ailleurs Arles ko so bengé déjà. O zwabilo no moto pas bloqué. Dana émission. Ya onde pe kobenga eto pese ba rapport na. Donc ça va nous sala wana ba jeno ngo no sala wana ningo manipula ka bato ke olobi oyo kosi ozalo kuta. Tindelanga voice au janvier lobi na Charlie ke mami mi muta tinda voice ezate oza zoba
preuve ane tobengi janvier lobi tobengi Charlie ozalo kota ongola tanga buzoba yo mwana la tanga buzoba nzela so obana buzoba pananga poto kovanda te j'espère okovanda na Bangladesh awa na France et voice na masuka na tikelo na ko tikelo su voice te soki na yoki kaka mutana benga o boy Karine omona ngana benchi na ebiso omona ngata poto lelo na Bruxelles mwana omona ngana na voiture na ngana comme ça na to la ki sao kanisa te ba Michel ba ko betelela yo ngai ozoko se tromper ndenge ozotinda bango baya na France tu te trompes ma belle nyonso ozoloba nazo yo kango yo ovanda ndako ya ni dembo wana ti Karine nga naza na eloko na obanga nani bokilo mobali nga mobali na mtu wana même idéologie na obanga mutu te si fona salelo mission na ko salelo mission na lobalika moko ndako kutia watu ya ni dembo na fanso na ndako yote mtoto nga za na sida na yebi ndenge nini na ni dembo za na sida ba Gautier mascotte ya ni dembo yaka kozwa kisi na Kishasa ya ni dembo yaka kutu na poto yaka so mpona kozwa kisi yango kozwa kisi na Kishasa ayaka kozwa kisi na Kishasa sida makaso lingi na yebisa ya ni dembo pona kopanza yo na mutu moko batu nyonso tonga batani ya mabedi tout le monde fais gaffe maman na so yebiso fais gaffe je suis folle plus que toi fais gaffe Karine fais gaffe pour na moni ozo se tromper ozo quand on dirait ba Michel na kotisa Michel na conférence na sala boy yo quand na ngazo banga ba Michel yo quand ba Michel ozo na ba on va côté là tout le monde sait que oza na soni kutu te makambo na okenda kotonga héritier wana mais mutakenda kotika ngo héritier soki nani Willy Gabana tuna mutu nyoto tuna bato héritier ba yebisa yo tuna bato nyoto ba yebisa yo ndengo tonga na nyoso tonga ya héritier nyoso bande ko beta Willy Gabana kombo wana na yebi yango ndenge nini ongola tanga buzoba c'est la Karine na kolakiso Karine mon logo ki guerre na sukiso na poto nazo konsote maman na promettre yo na ko sukisa na poto nazo ebisa na ndai ko banga pona maman Charlotte parce que aza maman moko aza na bien loko lobi ke ozwa bilamba iso koza mwasi yaka kozwa bilamba loko yo lali singa te na koloba yaka kozwa bilamba otonga bato nyonso ya Gisèle Zinda saka na bébé Bouchou mobala Yvette nani ya Ndi Dembo sida makasi na Gautier mascotte ya nani tout le monde yo otonga nani te alors bato bakoya kosambisa bato na bamatongi na yo ongosala ngali pate wana ongosanga je wana ngakuna banga kate na banga bokilo te yo mobali yo nani ongosanga je wana yo banzi osambwisanga nga obanga osambwa te mutu ayebinga nani yo nde mutu nyonso kolobaki olataka yaya bato tie mokonzi mpona flatterie moyibi moko boye olata be yo nde mutu ayaki na fina mpona baproblème bilamba na natinango mpa mama na yo olinga ofanda mpa mama abino te pwani obanga oza milimo mabe so bilamba no nana tinango mpa mama abino nana tinango mpa camarade elo nini oyo eza important mpa mama na yo parce que mama naza mama aboti yo yango na bayaki na kotinango mpa mama na yo na mbongo no natindi mpa mama na yo oyoki biloko no wana Kishasa na ngana zo mama Elize na kozwango lisusu te o mama Elize azwaki tinda bakende kozwango oyoki ngai dana yebisaki mama Charlotte lokola toi tu veux la guerre lokola olingi guerre prépare la guerre nayebi soka nazo alerter nazo prévenir au Karine moi j'ai mes cousins qui habitent là-bas mes petits neveux so na bina activer kana benga ba okasiko pa ya ni dembo ba oyeba on a 2 minutes donc fais gaffe nazo yo kelo ma pona ma Charlotte nazo pesa nga ba conseil nyonso zoloba nazo yo kango nazo kelo ka ma pona ma Charlotte na lina keno bongo te fais gaffe mwana fais gaffe osala ba je wana na Kishasa a okoya ko sala ba je wana na biso ba tapoto te fais gaffe lapa komona nga po même na ndako ofandi otonga kaza na sida même pas Gisèle Zinda otonga ka mwa mobala bébé mwasa bébé Bouchou otonga ka tout le monde ba Michel ba yeke ko yibaka otonga na ndako na bango kaso ba bengi ake ko yiba te otonga ba yiba na mapati yo quand ba Michel ba opesa confiance na yo ba otuna ba bi Karine na buteba ba yo moni ba zoba ozolatsa ba zoba mutu asungi yo aide ofanda ndako ne 7 mois lelo komi ko monter ye vers bato e bongo biso c'est baza bato mayele ba ko se poser des questions baza bato ba ko se poser des questions sala géolingo sala direct na olaki so si fona futa mbongo na ba chroniqueurs nyonso ya Congo na ofuta au moins nde na osaliso yo na ko siliso carrière na poto na zo ebisa continuer na ngai ça est ça banger pour au fond d'attendre na otika opesa tamu koloma kote 1 euro oyoki
olia ofele omela ofele natikela ochambre mokolo moko te ozoyoka donc osesanga bajour na te carré mpo nazoloba ebele mbanga mpasi mais zela na prévenir yo zela guerre ozoluka na miriam tuna ntango bayebisa mokili mpe koseka yo te na soni odiembela yaya bato okenda kolatisa ye komba mokonzi ngam natinda kotianga mokonzi kana kiflatere na ozalaka na ondo mona ndo tindelo biloko makambo nyonso nazosalela na ofutela bana misala makambo nyonso nasalela lelo yo bosani nayebi te so nango osalela likambo yo kondima na vie mokili mpe koseka yo te ekoseka yo koloba tala ekomisu na mamini mais eseke baluka mwana oyo bakoseka yo na poto eka sikoyo mama na poto nazoseka mpona omona suka no eza mabe ndenge olingi okende biso batapoto suka no mabe biso batapoto so to balola cerveau tozala kuna mawa te mokili eseka o mais na osiliso loko olingi oluka guerre nanga na video nayebisi yo zela nando kaka mapo na ma Charlotte yango nazozonga nsima mais yo loko olingi oluka guerre nanga omona tu verras ngalanga na bino to comprendre nini ezoleka baboys toyoki na bino elongo nayebi te nakolinga à la prochaine émission tokofanda vraiment na Jazz Kavulu papa Zahir toningisa lisusu Zahir tomeka kokota vraiment na mama na likambo oyo ezosalaki Myriam Mokonzi na Karine Mokonzi bazowelela nini makambo eza ebele ya kosola na Jazz Kavulu. Un grand merci na bato badisposer temps na bango mpona kolanda biso loko la Cynthia Lumira depuis Portland men loko la maître Dodo na Kasavu vraiment ya yango wana et puis na bosani te na Trésor Koukas les dragons de la monnaie 5e race Bogarti na poche et puis na bosani te na Esther Kalanga Betu puis na Dada Ulungu depuis Suisse et puis na bosani te na Maigre Mangouane na fils de l'homme et puis na bossanité na Christopher Kaniuka depuis Suisse par rapport à la Suisse puis na Hervé Lukusa Canada t'appartient et à Gloria Mantoni femme d'affaires Paris t'appartient Gloria Mantoni babi mikolo jeza na maboko nao et puis na bossanité na Gloire Ngafula Ogefram na maboko et tokutani bongo et à la prochaine numéro et un grand merci na sima caméra to la ki bongo na Gilles Fasolando na caméraman o asala ki bongo na biso na ba parler na ba téléphone partout la réalisation toza bongo na Bien merci Ndombasi les coordonnateurs et puis la bossanité Yannick Yura Yaba Yannick Tokutani bongo à la prochaine numéro. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, les savoirs ne mentent pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Kavulu. On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torchons et les serviettes. Non, les serviettes, on ne dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Kavulu. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les bossés.